Hop, bangaté. Attaquez plus le plus petit côté. Tu veux tu m'appelles? Oui. Tu dois te fallait. Non, maman. Tiens. Alors, tout ça, c'est Souka. Hop là. Une, deux, voilà. Quand je me déjà, c'est bon. Allons-y. 3. Attention. Là. Hop là. Touche jouer. Wapi. Barbie, au Simbi. Wapi, on combien wapi. Non, loi dame et toucher, quand tu touches, jouer. Ah. Mais et comment on a madame, nous c'est au camarade. Alors, c'est toi, bête à moi. On va continuer à voir. Une. Et puis. Une, deux. Attention. Deux. Ah, attends. Ma fille, ça va? Yo, où est-ce que nous? Papa, nous sommes bébés. Là, on a travaillé, yo, sommes bébés. Pour, nous on est long, nous on a mis un néo d'avant. On a un peu sur la rallye paté. Papa, il peut me toper ça, on a fait ça, on a vendu pour nos hommes bébés. So yo van lande a, e long no na mo na ya mia. So van ka wona por senga so senga me na mo ndalo lipo. O sate na na pamata na miro. Na bozwa na ngate papa, na vandi po na yote, na vandi po na oranjala, na vandi po na zompe. Ba na senga o pesa no. Donc na tira yo rien. Na tira yo rien. Nga mo ndinga no no mo o pesa ngelo. Mo nge père do a beb sa mo no. Faut ça langage bien. Faut ça langage bien pas papa. Moi non azala balanga bien pas papa aliaka bien. Ti okoli boy nani? Koko. Ah. Donc ta bocho koko. Te no to botinga na komi boy na komi po na koko. O we po na koko. Onda na bino. Na tuna ko kamona bandakala. Aw pa na bino. Aw ta shebino. E pa koko te papa. Ape pa no te biso no to vana sima koko. Oki mangma envoûtement. Du oza envoûtement. Koko mta envoûté yo. Envoûtement. Du ba envoûté mo no yo. Adu makamba be. Ikamna hebisa ba o. Ikamna. Omoni yo ko bota mwana age na ngate. So papa nga lo ba kam yo ko lo ba te tali yo te. Du o moni no se malédiction. O moni se malédiction. O benga balolo. Comment on était papa? Mutali bandi bo o benga balolo. Comment on est là? Alors yo na moni yo petit comme ko de mbali ha. Mon est le bagan. Amoni ha. La paire wana si, eza ba manquement pour biso amona biso loté. Ozo yo kati. Yo. Muto azo comme so mutu makasa azo kwa tete yo banga ngate. Nepso et puis nepso lelo ko dameti. Auliati. O dameti. Auliati. Kanga on est na lamba, ngamo na lamba. Na liati. Bonjour papa. Tata. Bare na kaye ako dameti lelo. Foi bake. Ada impoli a manqué pas tata na o rapport a manqué ngai. Et pas zo benga abalolo kamaka nika. Omoni tata mwana so mo samsa mbali omoni makamongo. Mwana ngamo kwa bandi mubulu. Ozolu ba rien, olobi rien. Lelo o damete. Ngam na ko isina pale. Obaki na zo responsabilité, na zo responsabilité. Mwana ngamo ko lelo auliate. Auliate pour ayebe ba papa ba finir. Non ada impoli, kenala. Ako kende ko lala teto ya moy. Ayana pongede. Fanda. Non tata na punition. Ngana punition. Tu vas baloyo no pexo zo yo kati. Fanda. Tala compagnie tata shalaka. E shalama kandenge nini. Nani ndiye nani japonais. Kauda mwana mbali kulate. Mwana mbali. Yo yebi. Tu mwana na alongola zemi mwana te. Mais le mwana ne buta aji moko. Te aji na te papa. Aji moko te. Uzote na impoli pona ni tata atako Koning. Chiko oyo nde compagnie. Mishale yena mboka ya bapeche bila yango. Kiba tumako chupana. Osoma msusu. Tina ngana oyambola. Diesel te diesel. Ngana oya yambola wana. Yomo ko takasa ngolo kete tomba konde yangola. Chiko nana jako gani? Nga. Nga mo ya beta bien nga pe no.
Après. T'allais la tuer. Tata, au moins l'espace. Tata, témoin. Au moins la tuer. Oh, il y a la question. Hein? Oh, ngaïa ta ndongo yako tourner loka malamu yango yako tala. Hein? Na esengoko. Na sepele. Mwana yako akotosha ngete. O yala tata te. Oyoke? Soko moni okobenga ye collègue te. Obenga ye mwana koko na biso. Ke no benga papa. Benga ye mwana koko na biso. On a respect koko. Ça c'est un local vraiment. Est-ce que ngana ngana dubé dans le plan biso père ça ça ba ba ça là. Papa, pour yemi ke na lia mwana yo ya mo bare match. Ça. Boyana na sabino tika bala. Yo na bana yo. Ça na ngai. Obeti ye pona ni. Obeti ye pona ni. Obeti ye pona ni. Tata, obeti ka deba mwana. Mwana te ya collègue. Yo. Chale lenga lo ko na. Te koko yo zonga no sko kena bango. Na jako ko tika ba we tiko esengele pona. Tika le papa. Tata, ça a des enfants. Ngapi na yaba. Pero oni utina nga utina nga tata. Utina nga na santi yo. Koko zonga na yo. Yo la na ka ya. Nala local vraiment. Hein? Tala pour atuma ngola. Lokola muta lokaka yo ayalaki chef coutumier te siko ya komi chef coutumier c'est que ko lokala ya le choke makanje ochala ni ochala ni akale seulement ndoke zabolo Papa soni mama mosala ka papa na yebi yo bana ko benga tata te benga ekole tata ya la kabo o tata ya la kabo ko sama kam sutela na ngunga penza atala wena nini yo longana akutala wena nini apa ne okolongwa na bino okolongwa bo yo na sina longoli yo na songa na longoli yo na ngana panda ka longoli muto shika olongwa la décision. OK pas maman na bino OK pas maman na bino Na mo mbali boso ko ta décision. Yo ko kene pa noko na yo ko kene pa noko ko kota moya makasi obela oya sisi tata ne ko oya mwana ko oya ko tsa famille bato en désordre ko ko sa famille bato tanga penga kana kata famille nzuri so ne ba bombe na bota pete ya machati na ko tata ko tika no ete olande poani tata na respect pesi yo respect mingi lokolo ya la pocha respecte kumona papa changer boy te C'est fini. okate tobi mpenja C'est fini. sokola lipata Babylon so faut comprendre yango. O tali na misu boye. yo moni yo pe faut comprendre Simba makasi ya, susi ye bino ne buza age monté ya Tata. yana kindo ko tika La c'est fini. machati saki ndokete tata ndoki ko kuna nino koma kate tala ndega zala na uzango pamba ko kota olanda ka ete Ngapi na kobenga pepere na biso yawo. Na kobenga pepere na biso yawo. Ngapi mwa mutu. Na mwa mutu. Na mwa nyama te. machati aya ko bwakela yo dira na jo dira collègue na yo bwakela yo na mona yo tela lupango mukola lelo na yo kolo lingi kitata te na ko chala yo bongo kota ko na uzango pamba ko to yo lo kufi na tele na otelengala tika lupango otelengala pona le Bakoma mwasi mobali fongola misu. Bakoma mwasi mobali. Ça clair. So basa ni bakangi biso libanda pour pouvoir aider na bango tani. Aider na bango tani. Eh mémé kala boy vraiment yo buke fana ngai na bunga ne bona otika osala papa kosola papa bilamba yo ebite na kola depo ya depuis jour kola sona baninga bamemaka bilamba batina sase bake kotika na esiko bino na pressing pressing ngali nga pressing te ngali nga pe maboko nga mona onika bilamba ngambo ne na waka Ok, vous allez compter avec votre maman. mémé Maman, Liboso, la pêche d'abord, merci Nandenge. Oui. Liboso, que quand je te vois, je vois aussi ma mère. papa nayebisaka yo mikolo nyonso soki na ye na ndako na bino loba nalingana na lopoto wana nakoyoka te okofinga ngai ye okofinga baboti oyo na ngai te nakoyeba te Limbisa, ils ont une langue, mais quand même, tout se comprendre. Voilà. Il y a Liboso, vous pouvez se d'abord conseil. Parce que tant que vous avez que ceux qui ont li abala
akolinga te akende kona bacamarade ya bacélibataire to nini te fo bacamarade bazalaka bamarie. Pourquoi nalobi bongo? Nabali mabanzo ma femme mais comportement nazo ko afficher mikolo na sepe nango te. Afingi yo? Afingi ngate. Te na kotuna soko lobi bizaleli na yo ko sepe nango te ngo rekisa te afingi yo to afingi baboti na yo. Nde na tuni te? Maman, comment moi si au babala? Makola mukana tongo. Akeli jama so na coin. Sans que ayeba ke mobali na ye ameliti avant kende musala nyonso ekobika na muto mwana ngai pe azo banga ngate quand je soki na yebisi na mono susu na kati ya balabala te alobi ya message déjà bongo yango na bengisa ko mama essaye un peu ya kosola na mwana mwasi na sepe na comportement wana te aussi visiente soit aza na kati ya ndako na libala soit abimi ako continuer masola na ba camarade na ye aussi visite po ta ko bengi ngai mama pesa ngai mindondo ekoleka na ndako na bino na yoki oza respecte yembo moko bayemba barobi mama mbotaka mwana mpwako asalisa ye bongo te ebongo engangona na mwasi akomi mama mobimba boye soki adambeli yo mpe asukoleli yo bilamba ateli yo biloko na mesa olei mabe na te ya mwana nanga wana ya mwasi na yebisi yo moni foko za maramu na bato na mukiri na barabara ya botemi na barabara oyo akoli na barabara omoni te tango obali ye orobi okende na ye kuna na bandarungwa na boy na lobi te ome mama banzo langa na bandarungwa na lorenge nini ngana yali obe pembeni awa tikeranga mabanzo be na yolo po botemi na yolo akoli na yo atandaka mbetu na bino na ye otandaka te mabanzo mama nyonso te na salaka soki po lingo kene mosala alongoleli yo kazaka alongoleli yo loremo wana botiaka na semisi mpe apesi yo mpatano olati lokola ke kosola baninga na barabara wana yebeloko nini ekoleka na karate akokwalika mona kati na ndako oyo yambo biso to koma biso bampabote oyo na ye bato na barabara ndi bakosunga ye sikosoki mwana akorambela yo engangona na mwati bokoko na ngati toko bobe na bonzenga arambeli yo mabe yaliwa ya solodi na bato na barabara mabe tori na pesa ye ya koyara maramu na bato ya koyeba kosolo ya kovanda maramu azala na kimia na bato na barabara bongo yo kopekisa yo kokomisa ye sanduku na ndako kokomisa ye rido na porte avant ko bena ndako atata tena ko tuna maman je comprends maintenant lorenga kenda kusona bato na barabara wana sali mabe te mama ero kompenza yo ngore nga na ndako na ngai mpo yako yebisa ndenge mabantu akosola na bato na barabara ata otosinga ite mama soko mpe obangi ngai te ba ka bengi yo pona makamwa linga na benga ote wale za manka ni o mabanki mama na ngai yo benga mama na ngai alongwa kula eh tais-toi c'est moi qui parle OK mpe wako kabisa yemo no kusinga mwana fani wale yali ko buka ndibeko oyebite okufuta romano maman na yo je vais payer. Mais moi, ma question est que... Pour ça, nanga, exactement moi nana yo a changé comportement. C'est ça. Ako finga yo. Maman, yo lo. Tena ako kuna. Ako finga baboti na yo. Donne la chemise chiffonnée comme ça. Et ma femme est là, je sors, mes amis bazo poser nga mitou avec que non. Yo bala to bala te. Baninga ngoya yo ba ebite ke lotilike koma na makambo ekeye zongi zongi Yesu ko yako mafelo. On a déjà ça qui va passer c'est papa. C'est 24 couré kendaka te. Bongo ngangona na mwasa. Ozaki apa passer papa. Ça c'est ma fille, c'est pas ma femme maman. Mais aboti mwana koni mpote asalisa ye mabe yali wapi? Soki mwana na la komeli o semise yali babe. Soko ngona tango na kibebe mabanzo ndako masemise wana ndeko late kangi ona nzoto. Tena ako tuna te pona ke semisi wana ya maramu faka bato dako mayango mais pota papa na chemise yo zaki wana nakapesa ke ngo deje yo ndishi wonu ndo panza bilamba ero bimiseke bilamba zo bilamba o chifu nakaniso benga zanga otakika nini yo kana no nako tuna mobali yango ya yo nakanisi na yena rombango nakanisi te bokilo nanga benga na kamata mbongo na cha provision na kati na ndako oko benga ngo bana o yali buzoba mwasi na yo fwa yeba kuvanda na bato asolola kana ninga solola kana barabara wana yima bete yina no bi yali buzoba po yali buzoba mais ya malamu ezake na yebisio ya maramu pe yali yebisi yo on a posé la décision nanga décision ni yo ngaku tutema mutu moko condamner ngaka décision quoi décision ni on ça m'a bien OK je croyais peut-être que maman est à Popexayo mais maman à côté le excusez-moi maman parce que na telemi c'est ça papa
Au revoir. ezala te meme Kanga bongo conseil ni bopesa ngai conseil ni bopesa Be yango ya malonga eloko mama na sala kabana bongo ya madame na bato na barabara. boko za ba malamu ndefo tika ndoko ke vanda journée mbana barabara est-ce que ça Alambelaka yete. alama ngane mna sate meme mama te Bana posa na simwa nzoto. Posa na kina simba yo. Okoma rouge yo kela konde mama. Tala te. osala mabe nga pe na sepe no meme pe na sepe no atamukete Okata mo koli wana okuna ngai na ko beta yo sérieusement. Boni buzoba ko. Robi na ko tunga na ngai eloko malonga ya dara tena ndo. Mama soki na yeba keza makambola na lingani babokilo benga babokilo na bango so da sombele pesa liputa ya kozwa ubia enveloppe yazo benga pa rapport to cha supervision ndako te Mbongo ya razi te. Mbongo makelele nini ko sala mama na yosa yake kufana na barabara. Tika ya mama ni mama ne fasa ko Ko yubo ndenge mongo. ezala te Zoba wana. oui pe le chèque mais mon ça mabe Mais ozo umela ndi yoza wapi? Mama na lobby na komika tikolo sa ko kalme. Loko ba mujia wala zoya. Ozo umela ndete? Elanga wana zoya ka siko. Tata juda awa kaka wa. Ozo ko matekata na lotawa. Ata papa mama kata tatawa. Ça va, c'est bon. Tozela. abinini Ah pembe na oya. mama c'est mec na moi qui toko makasi Abuka na te na masolo. Abuka na daya papa. babimbisa landaki sika ma ezochola Ah oui, ngape na ambi. kanga mana ye ko simbe ate po ko sieta kanga wa Ya ile bingati. ya Na Clarisse na de Bruxelles. indio Na kanga kaya Na ya pogana. bandi. Utala yanga na soni. Awa bosana même nisika to vandi avec des niers mon ka kufanga fort mais na boire kai. mama nanga atuna ete en classe Bébé, mama bonne. yes Non non, konyoka mati bébé, fais-moi bisous. Na fais bisous atayo mo bavandi sa batu la tamo boy. c'est mec kiti Non, zaka mi konyoka mati. ozwana te yo foko ta kati etaka yo mobali ba Ovanda awa. leka boy mobali bala Na lobby. Omoni. Sina hebisa ki na biso za calme zelanga awa konyoka mati. Yo zo benga benga na komaki déjà awa. Ke fa oui sanki na komi a. Ça va bébé. Oui, moni espace on a lingaka na vanda awa. Et pas Denis Bokungu. Donc yeba tambolaka mingi na rama. Bazaka mobi balé. Olelanga Oh, wana. nasu na ye on ezaka kimi à l'aise. On senti ki ba servir yo. Papa, yega loko wana. clara leta yango kaka na moto Eh. nayeba te ke espace bien kitoko vraiment ezalaka Ma chérie, espace ekota ba vrai chérie. Ba ta classe. Ya kitoko osana te. boyebetangami bebe oyebisaki ete espace o dernier maître toyaki na mama arlete zuwa aotouta po to ayaki mama arlete zuwa donc ndenge aza boye aozonga dans 2 jours lero obenga ngai nabengo nde nini ma copine clara na ngai aza bapele kokodia nzomba ndiraka poto abenga yabi arlete zonga awa naokoka eso te nga moko basafoni kitala merapa awa labi tekuteko labi tekuteku mama koboma Aïe! Imedime! Mama mpesu banyaka na mungu. Yako tela lokela ko moyen. Soko fiba yo. Soko tambuna. En plus bébé, ba kombo tangi wana tozaka na bango. Oyo kaka o ba Blaise Malab. Ba chiteka international ba Pierre Malong. Ba kuma pap. Ici. Ata bébé. Bibi Claire mobile no na makambo Ngayo l'espace au mondial. Nazaka très à l'aise. Tala, mon appui. Ndambe musala bisengo. Bisengo na bisengo. Elinga moi moto mingi. Mon tala, nazala moi mususu ta parier.
engalinga na bolinga mweka ndenge oloba ndenge wana nga mokona okuta yo Non, non. eminga clarisse natambola complet ezala lese très à l'aise konyokamaka te ombala sérieux te 25 ans de fiançai nazalaka nomona na trisha oyebi okamusanga mpe nde obetela yango tolo 25 esa akota soni te non ozala kamera ntango otambolaka na barama babetela oyo so teke na oumisi fiancé no 25 ans dernièrement tozalaki kaka malobi tosoli nalia bisinga pita papa nakolukela mwa eloko mwa moke obala mama eza bongo te mama nanga ya bala ta mosena ezebele papa na ngai 10 ans kutu ata ngai oyo nakokango te noko molunge do nje banzube ezotuba ngai non mama tala omwana mpe lelo bili bozokomprane te eza bamakambo mosusu bazango mpo apamba te mpo organise bato ebele bakoya bilenge tala ebilenge pinga mesa na ngai ozanga mbongo ozanga na mbongo lobi ekoyela yo nandimi te ya place bovandi sango aliwe ko diabolo oya te moni ye amwana ligue des champions likaunautute même na diabolo mama konokama te bokolia donc oh vraiment copain na satan plaira na pas Jésus plaira ye satan plaira konokama te nazoloko mwa moke nazoyaka mama na ngai kitoko yaya o mna ngai bata nyonso oyo kake nobenga na soki nazali awa ye na nde mabe te kopi conseil mabe te simba ye makasi bandeko na misili bilenge te ngai awa nazalaka lese mama bilenge amonakaza homme sérieux oyo mobala sérieux mona ligue des champions likamula mutu te même na diabolo place wana ebomanga même na diabolo Nabia. doye na diabolo naza pometi donc so bakuta na nzela ndoki na yebwe balekani esili so mokola na mbote eza te mbote garde bandina mais boye bien yaya akolinga moto aza na baranking partout te boye elanga motu topesa bango mitiatwa tala ngai lobela bino eloko moko boye mwana vie lelo donc nzambe mosala biso yango mpe motu eza te ntango toza toliaka po ose jamais lobi olala wana baoteloye wana lali wana moko moto oyo abomaka ta ngungi aza te nga moka pardon tingana misepelisaka nzoto bien avant nanga mpe kana koto na chambre nasola na osusu mama naka mwana ka moko so oyokinga te oza moto oyoka esu te o papa azoluka bonheur na ngai na yo do foyer na biso mpe ande tomesana na famille na biso ntango naoloba no yo mona lokwa so naoloba na olokwa na otelemela yo na obafu autorité na eza bongo te mama nga naoluka kaka keye tozonga na ambiance nde tozalaki esali mpe kaka bie papa nde bamite kuna aza mposa tokende o kuso papa azali mabe alinga alinga ku te tokende nde ya bokomai na bino na bamesatante yana alinga alingani te aya azoinsiste tokende ka mama eza mpona bien na biso mission de service ko 5 ans nyonso avanda kuna totondo ofandaka biso mbale mama moso so vandi biso mbale usani onga abengaki nga yebisaki nga mpe nayebisaki eke moye natika epa na biso pe place na biso eza te nakende ovanda 5 ans kuna namona mama na nga te esani so tokei tofandi ata 6 mois ata 3 mois meme pa ye esa elo te ochange milieu ezalaka ndenge omonaka ye wana akolinga tiki mpe awa akei kofanda kuna na nini eza nango pomi te eza mission de service nga kutu jeune fille nakoki koboya kodeplace na Kinshasa parce que bakamana nanga baza bajouer baobeta naoze bota boya wanga obeta kuna wadol chabani obeta kuna enoka obeta ata kuyebuma pesaki mwa trophée na l'homme du match moni nga kuna koboya kodeplace poso baye nazala lese po tolia tomela mais na onzima kokende bongo yo bakomona bango ndilo so yana eloko ake mama e joueur kingandi ne mutapesi nga mama tika jour na oya na boya na bango osepela boya ka kolia po esanga ndeso toye pa mama akwa mama banyo nda sola bien mama to keka pa te nga moyena kende kuna ezati po eza ake musala ba musu bazata musu bako kene pe congé ozo po ne ake ona ke libela te po eza ndako na ye kuna ake musala so yo mukolo ba mne batinje kuna esili akozonga te na deje mwana bino ndeso dikona yo na papa na bino nde bo comprendre ngate bali boso na mona mwasi mobali na ke imitation abengisi famille na ye mwasi aboyi mbali boso pa na yo yebi basi komé baolela ata mobali ake bata matadi ya pamba azolela landa mobali oboya seke bayebi matadi yango te mpo ngana poto te nakelela matadi ngana kelela pe matadi ngana mokongo mpo nakelela kele matadi
on répétait na comportement no makasi vraiment jusque là. Nalobi kuna na kokende te. Ona nga 5 ans wana. Soka ya wa okutanga na vaina ndako na ngai tovandi biso mibale. Bongo isani. Nakende ko mata na avion ale epeli likolo kuna ya kokufa na papa na tika mama na ngai. Bali boso ko voyager na avion isani. Kasi mbala mona ko voyager na ngai. Masaka nzia mutu. Na mama na nga botanga nga moko. Soka kufile na okunda ye. Ya passe. Mais on bala déjà tika pe maman mutu. C'est pas la première fois là au cabinet de ma bêtise wana. Parce que ma femme me fait toujours rapport à ma bêtise. Ça je vous préviens. Maman, ne te moque pas de moi. Je suis pas ton ami, ok? Prochainement, si vous continuez de la sorte, voilà notre sous la justice. Ça je vous l'ai dit. Non mais attendez, vous prenez pour qui? L'avenir, la quartier au bilo aux abanani. Essayez un peu de me dire. Ah bon? Moi je vais vous prouver le contraire. Vous vendez na balabala wa pour vous moquer déjà vos fingers votre botonga comme vous voulez. OK d'accord. Quand vous prenez la tête, vous avez besoin au-dessus de la mêlée. Moi je vais vous prouver le contraire. Moi je vais vous prouver le contraire. Qu'est-ce que tu peux donner comme exemple? Non, mais c'est toi le numéro 1. Yo numéro 1. Il y a Matongi. Na occupé oté. Yo kati so kebenga mademoiselle fais gaffe. Mademoiselle fais gaffe. Fais gaffe yo moko. Yo kati na biga fona te. Non, yo kati na biga fona te. Papa José na quoi alors ben ngani bongi fais gaffe. N'est-ce papa José? Non gaffe te. Ngala gaffe le yo. Ngala gaffe le yo. Atoke benga chatini ngobila. Naza na mikanda na ngai. Et puis naza vous ne comprenez pas que vous criez inutilement et Bilomoro Batou, vous êtes inutile. Ça je vous l'ai dit. Hey, comprenez-moi mon émotion. Couple batambola mobali liboso. OK, c'est bon. D'accord. En conclusion, je vais vous dire ceci. Et puis la foyer là yo. La joie. Papa, s'il vous plaît. Peut-être que aussi comprendre te. Omoni biso. Non, moi si nous allons venir, akokoya ko dominer biso te. Na baba lo mona basite wa za mwasi. Talana. Na lobi na bino conclusion. Yo en conclusion. Mais c'est sur conclusion. Mais c'est les Français, mais c'est les ministres, députés honorables. C'est une dernière fois. Mais ce qui n'a eu encore une fois. Bosakani na mwasi nanga. Ngana bino. C'est la loi qui va trancher. Je pense que vous m'avez écouté. Ngana banga soda te soba ngana chef du quartier. Ah bien. Et ça va très bien. Zonga yo yaka do récupérer kaka. Zonga. Yaka to récupérer kuna te ko kuta dominer bino bila ili bakata lomba kuna osali ye nini sina yakuta na bino français makoki banda boni boy ko na shoni ngaka ko tona kasikani ngane na za awa na ta ka muno be ata mukanda moko gisoluso na zalana kai ba ukanga sina ko ke be na chef oh alubi afunda biso wa boyo ba chaka munoko pamba alobana kusawa okokipe koloba te ko se défendre te na bwana bino na groupe na mlobo tanga suke yo to sime mosina muto na sime mosina kimto na ofika ese ki mabe nga kuna simba na ngai ete ngala longa na groupe na meko tanga ko sa convocation atanga komo na ngai nga ko du kombo na ngai nga biso muta yaka te bola bangi yo bangi bi bo sala ba sodai nga na zo kuba na fimba ngalo fimba ngubu ba beta ngai tika biso to fanda ya ko oyebi esalanga bien te esanga vraimen mpasi makasi koma papa na bino akoboya mpenza 2 semaines ya ngolo nazobenga ye aire nyonso mpe azolinga oyamba telefone te ya solo wana azocolanga to nini acolo sunde nini ozomiseka yo kasi ozosekanga ozomiseka yo moko te po oyebi likambo yango mpe ozosala samblo ndiro oyebi te eya solo nga nayebi na ngai te nga asolanga mingi na papa na butu nga te mana tiala nga fusele na nga ya butu na sola na nga butu sotambo ozosoya azoloba ni mpona ametene kala décision na ye ke nini ke ngai na longwa wana kende mpe batonti nanga evanda kuna comme ça dans 2 jours nga na ovoyage na nga bilo na nga nyonso de omote na bilamba moteke na répété ka liputa
biso de nga na okena ngai star na loba kolinga nga te o mama chérie po o flatter nga ka so na zana eloko na pesa o po ozu peza ba bikende pa batata mwasi na bien ondimi ko sundola mama na bino oyebi ka otikala ye moko ondimi ko novana pa batantine mama nazwi combien de temps pour nous supplier que ton zima décision papa to kende hein 2 semaines mon bateau là to la muka tala ton na beti kara na poko funa luba olino oyo kanga te sko ngana na choix te funa yo ka papa lobi po funa kende na makambo bene funa sa kuna na continuer management non sala ngonde ni papa bi ofuta mbongo te surtout zaka a tinda mbongo te ya kolia te ya ndaku te loko te provision te sko ngana osala nini yo linga pe ko débrouiller te OK ndava na kwa ke okozota mo boutique olingi te ozobosa na pe papa ebisanga ke nde na 6 classe to bakolenga asanga fana continuer mam na osala opesanga mbongo $5,000 pona continuer ba faire na ngasko kuna ndoke na vacation soir mais siko soki na landi ete na yango ofuta ngo nanga opesa mbongo osala business na shoti siko koko lobini bosuki ndeni oyeke mama pe akamusinga makasi abinika eloba yango major leo bikenge ke mutu azaka mutu akokoma nzambe te mama amemanga 9 mois yende pena pe mutu avandisanga penza po akotisanga ba ide oyo lelo nga na komi boye oyende mutu na komisinga na ndenge nga na komi na bana ba porte tous les 5 portes wana ondire ba yokanaki mama babimisa nga pe numéro compte papa na binoko papa lobaki totindaka mbongo na compte na ye na kena oya bandal ndenge moko na kena oya barumbu ndenge moko donatika li pena na tali ko na tali na senga bi na tika pe lokola moyi po moyi bota wana ndeko te po moyi ndenge banda ma 6h tindenge zo kene kota 18h azaka yemo ka yemoko ondimi yango elo ekamusinga papa compte a changer nanga na yebi yango te po abika question na yebi na ko kebende mombo na yo pesa jour un anniversaire camarade na Rosette Loupé tu na bi na keno na compte na benda ta mo 200 na tira poche na beta boy wa ba singa so na insister ba bloquer na tiki na ko pa ke papa changer ana OK na poko pa tanti kende ko kasi kende du poka kuteleki musika kende ta sikote boti yo vandi bo akanzo basinga na makorona mama na zande fatigue obi kelele l'anniversaire à Bardot mambembe te kasi zela so bomba na motema na yo so na ko kende ko keke yo kasi nini oso mona mutatelenga na Kishasa na batunga ebai na bango na ba camarade na ba connaissance ata kutu connaissance na kutu connaissance te pona ebike ndako ninge za to futa ngo $200 to pesa de garantie à 10 mois so na calculer 10 mois fois 2 combien na cause apeta mo studio nga $30 na pesa 5 mois so ki $150 boso na bina ba okenda ta lufu na ko vivre te comme na eta au cas mais o papa na bina sali ngai o papa na bina sali ngai nzambe ka ndia ofuta asene lote mama yo moko nde nga moko nani na mama na yo na nini kasi mama tonton na mona ki gentil wa bilelo benge gentil eloko to finga biso so elo ni mabe to finga riposo surtout oza na réserve te poso na bana ko finga te zaika esprit de vérité mais siko obi na lali ndako te nga zena ba réserve na nga na tongo na zo akana o kamera apesinga papier moko nga na ngina buka papier na taka na kata papier na convocation na kombo na biso nyonso te oyo ndo za kidiba omoni yango na ngaka ke na yoki lika ker azawapi ker azabe mais non tokutani te oza kidiba banga kango sambela kapa okanga te yo kana ebiso ngana kotanga bakombo na bino misa nzambe libongi fo azala kaka na nini elo pesa biso pema bike amu kufi na nini osika lokuta papa mana otuswana na muka na mingi te donc vous avez une information te tant que le ministre donc vous avez une information moi depuis la information na uti ko sola na ye te alors amour akufi amour ndaza na kufi tunanga na maladie nini 4 lettres ye banaki siko batundi sota kati mama chance ko tuzaka na banzela sima usutala tala mene la te sina la tabo ça qui na mususu ngo na tika na porte pour comprendre les things quartier na biso za koyinda yo nje muto yindisi yango ngai ker balanda ke ker likwana ba beti ker ba mama quartier na ba ya quartier ba sangani balobi ke biso to bibisi quartier comment to kosa dodani pot batu ba le quartier to senga oyo mabe to finga ba tonto mabe nga mama biso apesinga mbongo na ngana roke ne braza mais na defi mbongo mama poso soko za kidiba itali papa na oke lu na mbongo avocat tonto los makamba salingai
na mwasi ne mado so tokutana na mama na tata eloko ate nga za maile nyonso sina dongola kina eh mama na eloko ate donc toko bando benga na kaka so to so na tina ndo ate fate pato zonga saki ah ya ninya bana yo pe ngana ke na nga lufu yo ngadi baza nyanga malongeza kuna ya tio leka koko nenkoba alia nyampule te yo yebe shika nyampule wuta tango nyampule bandaki wana yo botami yako tuna koko yopo liaka nyampule koko nkanga te koko lo ngana ki osa bonto lo na somba nyi la malengani lengani koko lengani nini ubenga kangai ngai yo yeba kakitekete Fondation d'organisme, Yabisa, la comédienne